Ouverture wana même na CAN. Fally Ipupa aprestaki. Ezalaki kaka playback. Oyebisa nga ke non soki ezalaka playback ezalaka mabe. Jour wana alingaka beta te. Ozo comprendre? C'est-à-dire que bato balingaka bango kaka ko ko créer likambo place likambo eza te. Okay. Eh, balingaka bango ko créer likambo place likambo eza te. La plupart ba makambo wana ezalaka nango euh, ba playback trop souvent. Et surtout ba musiciens oyo bazalaka renommé, ba musiciens oyo basalama déjà. Eza pasi mpo mona ye abeta eh, live. En plus bato to baretenaka eloko moko fala azalaka na groupe d'accompagnement azalaka na orchestre te okay. fo bayebaka yango po maître gims mpe soki alingaka preste wana anga abetaka playback angaka sala live te. Oh merde. Putain. Aïe. Ouf. Oh, nigga, soir. Ouf. Oh là là là. Donc, boye nde bomona nga auto kiff. Francophonie eza fierté na biso. Obeta na suka. Obeta na katikati. Obeta moto ya liboso ouverture. Eza kaka fierté ya Congo. Maintenant dis-moi Alex, nde tosola. Eza mission na yo. Oyo Bill Clinton asalaki avant Fally, tobi yango nini? Enlever les rideaux. Mais il s'en fout. Ayebi que ça c'est pour l'honneur ya Congo. Bobe yango na nyonso bino bobenga yango. Mais lui il a presté. Mm -hmm. Na Fally, na Bill, na Betty Tembele. C'est Fally. Ko prester na ouverture ya francophonie ou pas, ça change rien. Francophonie eza événement monene oyo biso na Congo tootya yango kati. Oyo biso to comprendre te. Président Fatshi Beton, il est à féliciter. À féliciter Alex Ngandu. Tozalaka mitema malamu. Soki likambo eza ya bien, il faut ko ko booster yango. C'est notre pays. On est des Congolais, papa. Bazo aider te na kolukaka ba polémique à la con oyo biso ezobomela biso musique. Or il y a des Ivoiriens, des Camerounais, des Brazzavillois, banani banani bayaki, ba ba Canadiens, ba Français biso bayaki ba mona pe ndenge nini Ferre a prester la tournée. Bo privé sikoyo ba fanatique ya Ferre oyo balingaka ye komona motu na bango bango bayelaki. Parce que bino vous avez mal compris, vous avez mal passé le message. Ou capté le message. Ya Mag 10 oyo toyebaki biso tu na nkombo ya Messi l'Equador oyo nkombo ya reconnu Mag 10 ndenge azo évolue ntango omona carrière ne ndenge ezokende eyesalo ndenge. Ouais, yango papa chéri akoma ozwa raison alobaka bango bazaka juste kosala mwa coup de pouce pa bamusicien musicien azalaka na likambo wana mwa trop musicien na musicien azalaka toujours na talent na ye. Est-ce que ezolakisaka motu na motu fo asala alakisaki bokasi te na ye, tu vois? Nde tozomonaka baFerre Gola, nde tozomona baFally Ipupa. C'est vrai ke babima na bamaison mère na baquartier latin, mais motu na moto asalaka baeffort na ye. Voilà, donc c'est à dire que koyebisanga te ke Nzambe apesi Messi l'Equador ça va chance ebongo peut-être alobaki afanda opesi chance te. Nzambe azalaka toujours akabolaka te. Donc voilà le mot qui convient. Donc Nzambe akabolaka te, donc apesa mutu na mutu chance na ye oyo akokosalela likambo. Soki komosenga mpe courage na yo, oyo tozomona Mak l'Equador nde tozomona wana bafeaturing na baganaye. Départ ya Messi l'Equador Mag 10 ndenge azalaki na Kinshasa, parce que tozalaki na yoyebi biso tokendaka, tozalaki toaccompagnaki na aéroport international ya Njili et puis totala ndenge ndeko akomaki kuna na kati ya Dubai et puis ba baséjour ndenge ezopasse en fait na ndenge baza na Ghanéon nde bazosola na réalisateur oyo mpe oyo bazali ingénieur oyo bazali na studio ndenge baoprépare baprojet. Donc nasika après wana tomeke mpe kosolola. Jubelesa garçon suisse Merisindani Lasconi Mobutu oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo mpe oyebisa. Oyebisa onete elekue oyebisa milandu milandu odase oyebisa oyebisa oyo yebi na mobimba na bomano. Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, chers fidèles internautes. Bonjour, bonsoir, ça dépend RWAPI. Bon, à travers chaîne Ablo Bolingrani, Concept TV, la chaîne d'actualité. Merci pour la confiance et la fidélité. Alexandre Mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, et moi, la maman. Autrement dit, moi, Nzambe, votre domestique, nous avons toujours là pour nous recevoir nos boulots. Merci na batuto, bazo s'abonner, bazo partager la vidéo, bo continuer ko salango. Mpona kosunga toujours chaîne na bino koyesa ngo gaillard kaka ndenge ezalaka. Un grand merci à toi, Merdi Kayembe, qui est derrière la caméra, chef Fenek Mokonzi na réalisation. Merci infiniment na mama Afi, mama Masolo ya papa Audace Milando. Un grand merci à toi, président Jacques, depuis Evry Otalabiso, le rassembleur de tous les Congolais, président Jacques na kati ya Evry Olanda biso. Merci infiniment na Patrick Trifazé, courant ya Chine, aotala biso en direct ya résidence. Merci infiniment na Olivier Nzingiti, les pauvres de la ville, moto moko bien, toujours à la recherche du trésor. Un grand merci à toi aussi, l'ingénieur Dominique Yalanda, depuis Londres, Olanda biso. Guy Bokopolo en direct ya chaîne, aotala biso kaka nde bomona batak. Toza na Ghost Dikambala, ye nde tozosolola na ye. Euti koleka batembele makambo oyo banda oloba trop, bamusicien JB babimaka te, bafulamaka te. Mais todécouvrir parmi bamusicien babimi pa JB, ka nde babo bamusicien JB basalaka eloko te. Eza na moko oyo azosala mpena mosala bien, azo évolue na nkombo ya Messi l'Equador, tobengaka Mac 10, Mac 10, Messi l'Equador. Nde tozosolola bongo, azopasse baséjourne na kati ya Dubai, ake par rapport ya batravaux ya disque na ye azoprépare. Aza na featuring na Ghanéen. Tokozwa badétail plus mpe kaka na kati ya émission awa. Et puis tokosolola masolo ya francophonie na Gos Dikambala oyo aza invité na ngai. Ye nde tokobeta masolo ya francophonie oyo mpe ezopelaka moto du jour au jour. Tokosolola yango to bape point de vue ya Gos Dikambala. Merci na bato tu oyo botala biso, bozwa pena temps ya kotala émission, bopartage bacommentaire, botika baj'aime na bino, esala biso bien. Yo moto otala biso mbala liboso, kende place bakoma s'abonner, doda wana osabonner, vraiment osala biso mpena plaisir. Merdi Kayembe, so toi même langage fungolanga nazwaka déjà Gos Dikambala. Bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, bonjour na ba téléspectateurs nyonso bazotala biso quoi. Voilà. Santé ndenge? Ouais, Nzambe azosala grâce, nyonso ekende tout doucement. Voilà, nyonso eke tout doucement. Na otoa noso na début awa eleki batango babiki bamisa JB basalaka eloko te, so misa longo epa JB akufaka mbala moko, donc carrière ekatanaka. Mais totala bavideo déjà ezoleka, chef Eneke olekisa yango ya Mag 10 oyo toyebaki biso tuna nkombo ya Messi l'Equador, oyo nkombo ya reconnu Mag 10, ndenge azo évolue. Ntango omona carrière ne ndenge ezokende, eyesalo ndenge? Ouais, yango papa chéri akoma ozwa raison, alobaka bango bazaka juste kosala mwa coup de pouce pa bamusicien. Musicien azalaka na alobaka mwana mwa trop, musicien na musicien azalaka toujours na talent na ye. Est ce que ezolakisaka motu na motu fo asala, alakisaki bokasi te na ye, tu vois? Nde tozomonaka baFerre Gola, nde tozomona baFally Ipupa. C'est vrai ke babima na bamaison mère na baquartier latin, mais motu na moto asalaka baeffort na ye. Donc lelo topesa papa chéri raison quelque part ke bamusicien mosusu mpe oyo bazalaka na babima mpe na BCBG wana bakosala mpe baeffort te. Pona bachance mpe mpo momona mpe ekontaka. Te, mais chance eyaka toujours na baeffort, hein. Eh, Nzambe azalaka toujours pa moto azoluka asala likambo ya bien, ozo comprendre? Voilà, donc c'est à dire que koyebisanga te ke Nzambe apesi Messi l'Equador ça va chance ebongo peut-être alobaki afanda opesi chance te. Nzambe azalaka toujours akabolaka te. Donc voilà le mot qui convient. Donc Nzambe akabolaka te, donc apesa mutu na mutu chance na ye oyo akokosalela likambo. Soki komosenga mpe courage na yo, oyo tozomona Mak l'Equador, nde tozomona wana bafeaturing na baganayen, bafeaturing na baaméricain, ozomona Alex Ngadu. Donc ingolakisa te ke lokola afandi asalaka yango te, seka la chance te. Non, aza peut-être la courage wana nde te, ozo comprendre? Donc baeffort yango wana azosala. Tozomona dernièrement autaki États-Unis, sikoyo aza na Dubai, azobezwa baclip, azosala baclip na featuring avec les Ghanéens là. Bon, tokozwa mpe baimage na baémission na biso peut-être oyo ekoya nsima. Donc il est à féliciter, azo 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 défendre BCBG Papa Chéri. Ok. Voilà, merci beaucoup Gos Nolinga. Totika no bandeko batala de part ya Messi l'Equador Maten ndenge azalaki na Kinshasa parce que tozalaki na yoyebi biso tokendaka. Tozalaki to accompagnaki na aéroport international ya Njili et puis totala ndenge ndeko akomaki kuna na kati ya Dubaï et puis ba séjour ndenge ezopasse en fait, na ndenge baza na Ghanéen, nde bazosola na réalisateur oyo mpe oyo bazali ingénieur oyo bazali na studio, ndenge baoprépare baprojet. Donc nasika après wana tomeka mpe kosolola, totala qualité mpe ya mosala ndeko azosala et puis je crois tokozwa bandeko mosusu après. D'accord. Voilà, Merdi KMB, c'est parti na régie kuna avec chef Fenek Bokonti Play. Voilà, l'artiste. Très bien arrivé. Très bien arrivé, moi je Boni boni boni, nzela eleki ndenge nini? Nzela kitoko, très très bien. Soto bana Nzambe nyonso polele. Ouais, Mak, tomoni na kati ya Dubai, donc toyebi te, biso déjà bana Dubai toyambi yo parce que yo oza artiste na biso, tolingaka makasi, toyambi yo déjà. Yebisa biso na baprojet eza nini, tomoni na kati ya Dubai. Naye mpona finaliser baclip. Baclip na yo. Finaliser baclip ntango ozonga Kini mpona lancer biloko mbala. Mais toyoki bacollaboration makasi na baganayen et tout ça. Yango lelo esengaka bongo mwa bacollaboration ya bien mpona plus de visibilité, osalaka boulot kitoko. Ok, biso bisis Dubai toye na caméra na biso na kati ya aéroport ya Dubai mpona koya koyamba yo. Voilà, nous sommes de retour. Merci na chef Fenek Mokonzi, ndenge otiko balancer biso image. Merci na Merdi KMB. Donc merci parce que ça vraiment boulot. Un grand merci. Na bato tout oh vraiment baotala biso. Merci infiniment na JBL Kadima, le roi des salsa. Deux fois para canadienne Motema Louis Koko otala biso en direct ya Ottawa. Merci à toi mon ami la millionnaire Nathalie Ramazani, mère double. Mwasi Nzambe, mama na Maëla Onya Motema, président William Ikona. Baolanda biso en direct ya Colorado d'Aver na kati ya États-Unis, Henri Baku TGV na kati ya Canada, Julien Ngandou le grand na kati ya Kolwezi tala biso, président Benjamin Kalubi, honorable na biso moko ya bana Funa, donc baolanda biso en direct ya Palin. Gos Dikambala, toti kotala ba image ya Messi l'Equador ndenge akendaki parti aéroport na ndenge akoti akomi na Dubai, tozwi mwa interview wana, tomoni bandeko nde bayambi ye, alobi ayeka mpona mosala. Sikoyo na nyonso oyo nde totala baimage wana nde artiste ao évolue, tokoki oloba nini? Alex, yo noki oyebisa na début ya émission awa que l'artiste est en train de se battre, azobunda, azobunda na nakomi na ye mpe nanu te, mais au moins azolakisa volonté wana. Volonté wana oyo oyo bato balobaka souvent ke Papa Chéri abimisa mpena bana te. Bana te. Alors il est là, il est en train de se battre. Ozomona azotambola toujours na esprit na ye moko, na kiye moko, malgré azo kolakisa image ya BCBG na dans le monde, tu vois, mais azobunda ye moko par rapport à ya d'autres personnes. Donc nga kolobaka yango wana parce que l'artiste nous donne ce qu'il a, mingi mingi mongongo na ye, tu vois. Donc c'est quelque chose de bien oyo ya koencourager, surtout na bafan na BCBG koluka kosoutenir ye parce que Très important eloko wana, bafan na BCBG. Ouais, bameka kosoutenir ye parce que c'est leur enfant, aza mwana oyo ya bango, oyo azobunda epa tikala koloba mabe ya Papa Chéri te. Très bien. Depuis abima mouvement wana ya BCBG, nano aloba mabe mpona komba Papa Chéri te. Et puis azotambola toujours na koluka moyen nini akoki kosala pour bien faire les choses na ngambo ya BCBG, alakisa image moko ya bien ya bamusicien ya BCBG. Mais ce que constat nini oyo osali par rapport ya ndenge artiste okende sur le plan artistique? Parce que nga na part na nga nayebi kazali ana deux disque il faut beta moko eza na compte ya Messi l'Equado, moko Mag 10 oyo mingimingi ye nde olinga Mag 10 parce que yango esalaki akende mo libanda trop par rapport ya bafeaturing na contrat azalaki epa producteur, parce que ndenge azofandela trop mingi Mag 10 wana eza mpe idée ya bien kaka to il faut azonga no na rumba na biso wana. Te, mais abaki aza na deux casquettes. Donc c'est à dire qu'il va faire la rumba et puis abeti mpe nde toyeba bamusique urbaine, hein. Parce que lelo Lelo musique urbaine mpe eza na makambo nango, tu vois, wana eza na makambo nango. Donc c'est ce qui fait que l'artiste, il n'a pas laissé la rumba, parce que rumba nde même Fally Ipupa papa azongi kaka na rumba. Rumba yango nde boko ekolisi. Donc voilà. Alors mpo na ye, amonaki ke akombina yango ka mbala moko. Donc namonaki na système ya Ferre Gola, Jésus de nuance, ndenge angaka asala harmonie na dynastie, tu vois. Yaye namoni ake nango bongo, eza nango mpe mabe te. Ok, voilà, merci beaucoup na bato botala biso. Donc force à toi, Mak Ten, place ozali. Donc wana nyonso ya kaka drapeau ya Congo, bafan tu ya Papa Chéri ya BCBG, Mak Ten ye wana, bosoutenir ye, bokende baplateforme na ye, bokende na YouTube, na bapage officielle, na baInstagram, na baTikTok na ye, bosabonner vraiment mpe mpona kosoutenir moko ya bana oyo bamemi mpa Papa Chéri. Aza mpe kaka artiste musicien congolais oyo bapa odéfendre ne mpe kaka drapeau ya mboka na biso. Biso tozala église au milieu du village. Donc lokola tozwaki banews to actualité ya Mesele Kwado Matin, tozalaki obligé toya tolakisa bino baimage ndenge artiste azo évolue, et puis toloba par rapport ya carrière na ye. Nalobaki na ebandela émission, à part Mesele Kwado, tosolola francophonie oyo wapi ebota bamakelele du jour au jour. Tote komona ouverture ya francophonie 9e jeu, artiste Fally Ipupa azalaki wana, prestaki, Bill Clinton azalaki, e tomonaki baréaction ya bandeko na biso bagaulois oyo selon bango bayebaki se Ferre Gola ye nde lifalaki apreste na ouverture. Mais tomonaki artiste Ferre Gola ye moko asalaki video ya kopreste les 4, si je me trompe pas, les 4, ouais, so nabosani te, les 4 ou les 5. Et puis du coup tomoni aotia communiqué na page officielle na ye mpona koannuler prestation nde na 9e jeu francophonie, esplanade ya Palais du Peuple. Papa Chéri azo presté déjà les 3 jeudi, si je me trompe pas, na esplanade ya Palais du Peuple, na compte kaka ya francophonie, 9e jeu francophonie. Gos Dikambala, ouverture ya francophonie, l'artiste Fally Ipupa azalaki wana. Okoki oloba nini par rapport ya otala ndenge artiste azalaki sur scène? Ouais, Alex Ngam, c'était wa omoni Fally déjà babiloko yango asalaka, asalaka yango mpe déjà. Mais na compte mpe ya francophonie mpe na ndenge mpe kaka ya Congo, esalaki mpe kaka bien, malgré bato balingaka bango kaka koluka place ya kocritiquer. Bato balukaka na bango kaka. La plupart ya bamakambo wana ezalaka nango mpena balive te. La plupart ezalaka nango mpena balive te, parce que temps eza te. Ozo comprendre, temps eza te, ezalaka nango mpena balive te. Mpo bozwa son bien, osenga kaka bobeta playback. Po tomona même na mondial na Russie, et si je me trompe pas, Will Smith, un Américain, asalaki ouverture wana, asalaki ka playback. Oyesanaki Will mpe boyemba te. Donc tu vois, eza bamakambo mosusu bato balingaka kolukaka na bango kaka bapolémique mpe soki okokotya polémique te. Ozo comprendre, ouverture wana, même na CAN, Fally Ipupa aprestaki, ezalaki kaka playback. Oyebisanga keno soki ezalaka playback ezalaka mabe, jour wana alingaka beta te. Ozo comprendre? C'est à dire que bato balingaka bango kaka kocréer likambo place likambo eza te. Balingaka bango kocréer likambo place likambo eza te. La plupart ya bamakambo wana ezalaka nango baplayback trop souvent, et surtout bamusiciens oyo bazalaka renommé, bamusiciens oyo basalama déjà, eza pasi mpo mona ye abeta live. En plus bato to barete na eloko moko, Fally azalaka na groupe d'accompagnement, azalaka na orchestre te. Fo bayebaka yango. Po Maître Gims mpe soki alingaka preste wana, anga abetaka playback, angaka sala live te, po babiloko mosusu na bafaçon koyembela mpe ekeseni. Banzembo mosusu Maître Gims bayembaka wana, soki ekomi mpa na concert, nde omona mpe ka playback, parce que ndenge ayembela yango na studio, soki babi asala yango live, esimba te. Nangeki Maître Gims na ye eza ndule, esengaka playback mpo musique wana ezala bien. Po biloko mosusu elekaka na bastudio, soki tobi tozonga na live boye, ekozala te. Ezosenga mpo eloko wana ezala na ndenge ezalaki, fo kaka beta playback. Ozo comprendre? Alors activité wana esengaki te ke Dikapa abeta nzembo live, esengaki kaka na bacontrat na bamakambo nyonso, baclause nyonso basalaki, esengaki asala ndenge wana, akati kati kati yango bopesa mpe goût eloko. Ozo comprendre? Po epesa goût eloko oyo bato baki kotala, esali bien. C'est le Congo qui gagne. C'est Congo qui gagne. Soki mpe naki Ferre Gola moto abeta, peut-être yango eza mpe ka playback par rapport mpe nga ata mpe na banzembo fona kotisa yango boye, ope fona kotisa yango boye, fona kotisa yango boye, mpo na kobeta esala mpe boye. To Bill Clinton ntango abeti, abetaki playback. Sikoyo ya Fally elingi okomaka problème, pourquoi? Nga mpo na nga, babiloko oyo ezoleka na misika ya Congo ekoma okoma mabe. Même bango moko kutu bamisi yango bazalaka na motema mabe. Biso bafanatike na bachroniqueur mosusu nde tokóma kosala yango, bango mo bazalaka nango te. Biso tokomi koexagérer, kolekisa. Donc tomona Whisky disu, Whisky ya Nigérien wana. Whisky. Auti obeta concert moko na Londres wana, mais na concert na ye, biso toyebi ke rival na ye ezalaka Davido, mais na concert na ye na Kidiba, tomoni publicité eleka déjà ya concert oyo Davido akoya kobeta wana. C'est-à-dire que quelque part, concurrence ezalaka royale, tu vois. Engolo bateke lokola toza na concurrence, fo tokóma binemi te, esalaka te. Nga si namona bavote moko, babiloko wana, bavote ndenge esalamaka, ye azoposte moninga na ye keno Banigéria bovote, ozo comprendre? Osema baninga Banigéria lokola eza makambo na Baafricain bamisusu banini bovote ye, mais biso toyebi ke rival na ye ye wana. Biso tobi tokóma na makambo wana, musique ekemata parce que tona bamusicien ya makasi, Alex. Vraiment. Oyo sanga bamaître Gims, baDavido baleki mpona mambo ye jamais, mais ce sont des Congolais. Maître Gims jusqu'à aujourd'hui azalaka na passeport congolais. Ozomona baYoussoupha bazali, baFerre Gola, baFally Ipupa Dicap la Merveille, Héritier Watanabe, baza na babelle voix, bakokosala musique ya bien, mais kolingana wana nde ezozanga. Nde ezozanga soutien wana ya bolingo wana ya kosimbana mpo musique ya Kongo ekende liboso. Yango ezozanga na biso, na bamusicien na biso, yango ezozanga parce que eloko wana soki batie yango, Alex, ngai nayebisi yo, nazomona na ngai te. Mpo biso na Kisasa, okomona ndenge no soki batie Fally ayemba na français, ayembi, batie ayemba na anglais, ayembi, asala rumba, asali, asala musique urbaine, asali, mais pesa Davido asala rumba, soki akosala. Pesa Davido abeta rumba, soki akobeta yango. Toti kosala baaventure, batalent ezali. Yoka nde Maître Gims ayembaka, yoka nde Gims ayembaka, Nigeria moko te. Alex, nga nayoka Américain ye osala featuring, alobi na featuring na nga na osala na Gims, po Gims ata so okangi misu, voix na yo koyokaka eza ye, ozo comprendre? Mais soki totikala nsima, et puis aoka mpe na français, na anglais te. Bosiko so ezalaki na anglais, bosiko so ezalaki na anglais, yango oza ndenge yoka baDadju nde bayemba, ayemba na français, boso ozalaki na anglais. C'est à dire que talent ezali, talent ezali, mais motema mabe oyo elobaka nango Félix Wazekwa, basalaka mo basambla moko ya mokie, bomona ndeti mwa bien ezali, mais motema mabe etondi. Yango wana omoni tozonga nsima. Air Kofi azoloba numéro 1 d'Afrique, amokuna muyaya e babisi gerbe ezalaki te awa, toyoka yango te. Banigérien bazalaki, toyoka bandombolo partout na Banigérien, baobina, baobeta bandombolo na Bacôte d'Ivoire, baobeta bandombolo. Mais lelo biso nde tokomi oluka kocopier musique ya baninga. Pourquoi? Parce que biso moko tobandaki koyeba te place nini oyo tozalaki. Lelo lokola conscience ezongi, bamaître Gims oyo kolakisa soki no te, toza baFally bakoti makambo yango, baFerre bakoti makambo yango, baHéritier Watanabe bakoti makambo yango. So bazongisi bolingo, Alex, ya na mboka moko te oyo bakotelema balobake biso toleki Kongo na musique. Mpo kala na kala, basérie moko so totie na ba 2022, ba 2020, non non, nanga loba ba 2002. Ba 2002, je voulais dire, soki tobi totia ba 2002, ba 2000, Banigérien, Baivoirien, bango nde basimbaki football. Biso bakoma kobenga bajoueur, nazomeka bamisia Kofi, bakomake biso nde tosimbi musique. Biso tobetela bana Bacongolais wana, bamisia Kofi awana, bamisia Wenge wana, bamisia, ozo comprendre? Lola kuta lela likambo nga na joueur bakobenganga musicien, mais c'est à dire que bandeki kozwa musique, baotia yango na ngambo na biso. Lelo échanger. Tozongi football ekomi au sommet. Zo bazotanga RDC baomona. Babolasi, baseliki bakambu. Ozo comprendre? Bakebano. Gabon tozwa 2-0. Sénégal pa ozwa ya ye mpo na mondial. Musique ezongi nsima. Bakomomona Fally neti mi joueur, bakomomona Ferre neti joueur, bakomomona parce que baza na bolingo wana te alors que baza na batalent makasi, alors que bayebi musique yango bien, baza na bavoix ya bien. Leo neti featuring leo babi penaki Ferre Gola, Jésus de nuance, Aigle Fally Ipupa featuring pa oyo makambo nini epesa Alex Ngal. Mais dommage esalama te. Dommage esalama te. Ko tozwa décision ya Ferre Gola, asala biso vidéo mpona koannonce biso concert na 9e jour francophonie na Palais du Peuple. Du coup ayo change, aboyi concert, bimisi communiqué officiel. Makambo yango nyonso yango nazoloba, makambo ya compréhension, Alex. Vous savez, koprester na ouverture ya francophonie ou pas, ça change rien. Francophonie eza événement monene oyo biso na Congo tootyango kati, oyo biso tocomprendre te. Président Fatshi Béton, il est à féliciter, à féliciter. Alex Nani, tozalaka mitema malamu. So likambo eza ya bien, il faut kobooster yango. C'est notre pays, on est des Congolais, papa. Stade du 20 mai wana oyo ezobeta match na butu lelo, il y a combien de temps stade wana ekufa? Tosolola na opembe. Il y a combien de temps, Alex Ngandu, stade wana ekufa? Fulu, ozoleka solo, ozokanga zolo. Mais aujourd'hui, allez regarder match ebeta. Il y a le football qui se joue là-bas même dans la nuit na 20h, match ya butu na stade du 20 mai. Alex Ngandu, match ya basketball, bakomba bajudo oyo na stade du 20 mai na etikala kosala masusu te. Après combien d'années, depuis même Mobutu il était là, stade wana ezalaki okotia lokolo wapi? Mais lelo, na écart ya temps mokie, toorganiser compétition oyo toloba francophonie. Mais après, biloko wana nyonso etikala mpona biso ti lobi mpe tokoki koorganiser même CHAN, parce que baterrain sikoyo ezali. So totie stade du 20 mai, totie Martyr, totie terrain annexe ya Martyr, totie bastade ya Lubumbashi, donc toza na baterrain oyo bamatch ekobeta. Tokoki koorganiser tournoi ya basketball maintenant na banorme nyonso oyo eza mpe keno même baaméricain, ils peuvent venir jouer chez nous, parce que eloko ya bongo, quel que soit les problèmes, père bangai basolola yango mpona lokumu mboka wana. Ça n'engage que moi. Moi, je suis pas contre Ferre Gola. Eza décision na ye, parce que ye nde moto aza chef ya makambo na ye moko. Mais nga so na opesa faute na makambo oyo, na opesa faute na babureau ya Ferre. Mpona? Bakonseyaka Ferre bien te. Na ndenge ya bien, parce que JB mpe na Papa Chéri va prester. Eza na ouverture te. Je te confirme que so babengai Werrason, ata aza moto asuka anga prester, parce que bazowela eloko te. Y a rien à perdre là-bas. Francophonie eza fierté na biso. Obeta na suka, obeta na katikati, obeta moto ya liboso ouverture, eza kaka fierté ya Congo. Maintenant, dis-moi, Alex, nde tosola, eza mission na yo oyo Bill Clinton asalaki avant Fally, tobi yango nini? Alever les rideaux, mais il s'en fout. Ayebi ke eza c'est pour l'honneur ya Congo. Bobe yango na nyonso bino bobenga yango, mais lui, il a presté. Na Fally na Bill na nabeti tembele, c'est Fally azwi tembele. Bill Clinton asali wana, asasaki ata 10 minutes, Bill asali ata 10 minutes te. Mais lokola ayaki fierté ya Congo, aye asali eloko na ye ya mokuse, mais c'était wow. Wow, monde entier moni. C'était wow. Mutu elamusi bato nyonso ke Bill aza vivant, azalaka. Bill après combien de temps bungi? Mais eloko wana bato nyonso talaka eleki na ba TV5, monde entier, atala ba Chine. Donc c'est-à-dire que basimoni ke non, il y a une fête au Congo, c'est une fête. Bino bopekisa mpe elaya obeta na fête, pourquoi? Parce que mabe abeta na katikati, pour quelle raison? Po bato nyonso mpe bakobeta mpe le même jour te. Siko meme ayebisanga nde Fally abetaki yango, moto abetaki bi kutu Fally moto afongoli mpe te, parce que Bili moto abandaki. Tokende yango siko normal. Est ce que Fally moto abandi? Bili moto abandaki te, mpo eza concert ya Fally te. Toloba te ko Fally moto akobeta, Bili yaski asala réveil kido do bokosi. Eza concert ya Fally te, ezalaki francophonie. Moto afongoli francophonie nani? Bill Clinton. Tokoloba te, c'est Bill Clinton abeta revue de rideau ya Fally na sens parce que eza concert ya Fally te, c'est pas Fally qui lui a appelé, eza francophonie nde ebengaki bango. Donc Bill moto afongoli yango. Soko tolobaki Bill afongoli, Fally, Fally alobaki bon, Bill moto akobeta, nga nakobeta te, po Fally, Bill moto abanda moto ya liboso te, nga deuxième, donc nga nazolanda Bill, nabeta te. Topusaka baréflexion na biso mosika, mon cher. Soso tobi topusa réflexion mosika, omonaki Fally aza deuxième personne oyo abetaki jour wana, soki troisième personne, parce que y avait une dame blanche là, bazo nga landaki wana mwasuka. Donc il y a une française na bandaki, non, après Bill. Après Bill aku deuxième. So Pavari, so Pavari. Le deuxième, tokenda ndenge bacongolais, la première personne abetaki na francophonie, c'est Bill Clinton. Bill Clinton. Après Ferre Gola e nani, excusez-moi, Fally Ipupa aye kobeta. Alors soki ekomi sikoyo ke Ferre Gola mpo aya kobeta, faut eza problème, pourquoi? Mais c'est à dire que bato bapembe na Ferre bazoyede te quelque part. Quelque part bazoyede te na kolukaka bapolémique à la con oyo biso ezobomela biso musique. Or y a des Ivoiriens, des Camerounais, des Brazzavillois, banani banani bayaki, bacanadien, bafrançais mosusu bayaki mpo bamona mpe ndenge nini Ferre akopreste la tour na ye. Boprive sikoyo bafanatike ya Ferre oyo balingaka ye komona motu na bango oyo bango bayelaki, parce que bino vous avez mal compris, vous avez mal passé le message ou capté le message. Ozomona, Alex, parce que kobeta ya Ferre, namoni na nga place olingi osala mabe te, tu vois? Namoni na nga place olingi osala mabe te. Ok, na biso vraiment malembe na suka par rapport à l'actualité. Bamusicien Héritier Watanabe basala accident na Kini, bakende babeta concert, il faut baretourner parce que Héritier, il faut aprester mpe na 5e na 9e ja francophonie awa. Mais bamusicien nde basala accident kotala, bakende mosala, bandeko na biso bakende kosala mosala na mboka bapaya, bakolela accident na te. Soki oloba nini par rapport ya likami ekoleli bandeko na biso na mboka ya Guinée kuna? Ouais, eza mpasi, Alex. Nga moto na yo omonaki yango. Bon, on est de cœur avec eux, tozosambela mabolongo na se, Nzambe asunga likama ya lio ezala te. Donc voilà, bakendaki mosala, babengi na bandako na bango, baza na bafamille, bafamille na bango babiki, bandeko na bango bakendaki mosala, bazozela bango bazonga. Je suis sûr certain ke Nzambe akobatela bango, ke tokomona na bango lisusu awa. Voilà, tout le monde a bon papa chéri, j'ai dit déjà les trois, le palais du peuple, la compte, c'est 9e jour francophonie. Ouais, papa chéri, eza message, message na ye nango déjà. Machine à musique, papa chéri, je sais qu'il va faire des bonnes choses parce que quand nous on a début émission awa eza fête, eza fête ya Congo. Ya Afrique en ya général. Afrique en général, mais fête na Congo mpa na biso Fête na mpe na Congo. ndenge ya kosangana te, parce que depuis Mobutu laka asalelaka biso komba ya Ali Foreman. Foreman. Sasa awawa eloko moko, événement moko esalama suisse te, à part baévénement ya bamusicien na biso ya baconcert, bastade de martyr, eloko moko ya monene ya boye neti bafrancophonie esalama te. Donc je suis sûr et certain que papa chéri akobeta na ye. Et puis voilà, et puis to soutenir francophonie, parce que eza eloko oyo tomona yango te. Bana na biso bazomona yango, biso mpe tozomona yango. Et puis babiloko wana ndenge ebongi, bastade wana, tout ça etikali na ya sûr ke bamakambo mosusu ekoya après oyo ekoservir biso bastade wana plus tard. Donc voilà. Monstre d'amour le 12 août, juste après Francophonie, Stade de Martyr. Monstre alobaki ye aza na ye osala na ye aza na mposa plein te. Monstre alobaki ye spectacle kaka. Eh, monstre alobaki spectacle. Euh, ba mourir la bonne musique ba ba baya. Parce que euh, wana monstre d'amour hein. Ba mourir de la bonne musique baya. Tomonaki azo bongisa vraiment concert na ye wana bien malgré ba ba musicien mosusu bakei ye moko abaki c'est lui qui nde moto atiaki bango à la porte. Eh, mais baoyo baza wana babe ba musicien eh, Cultura Pays Vie, c'est d'abord tout d'abord lui-même Félix Ozo comme quoi bongo. Et puis voilà quoi. Donc tozalaka mpona soutenir tosoutenir ye, tokokende concert, toyebi ke makambo abe koleka wana. Voilà, tomona biso na suka, bato baretenir nini, badédicace soki ezali, et puis tokabwana déjà. Non, bato baretenir kaka francophonie ezali. Bato bakende parce que eza événement monene. Bato baza kokor kohésite kokende, bokende bino mpo sécurité eza nango vraiment assuré quoi. Donc voilà, merci na ngai na kopesa pa na yo Alex Ngando, Benjamin de la presse. Merci. Et puis na président Jacques na Ivry na France wana, président Jacques, respect place azali. Na maman Nil Mbala na Bruxelles, na Sandra Ritimbiki, maman Nomi Openge na États-Unis, na tontine Clément Mayala na États-Unis, na Denis Nzonzi Noston na États-Unis, na Lolo Timbiki na États-Unis, na mama sociale Fanny Tamboula Keto quelque part na Europe wana, na Anastasie Baka, le modéliste par excellence, respect place azali na Afrique du Sud, namoni Trésor Ngonda na Cape Town, et puis na Turquie namoni l'architecte ingénieur Pituchoni, et puis na Paris namoni Lionel Kassoa, Franck Kausoko Bikende Bizonga. Donc voilà, et puis Libanga Suka, bon, la cirque mabanga na nga na ndimi to esilisi lelo. Voilà, merci beaucoup Gos Nathan Nayo, merci à Batutu. Oh, bozwi temps à la un grand merci à Baradika Embe qui était derrière la caméra. Merci infiniment la boutique d'habillement Dame Bijou Molato sur Kanda Kanda AD Bijou Molato na Kanda Kanda AD bana basi tout bokende vraiment bolata ba rivage ya marque ya modèle ya solo solo eza wana vraiment na Kanda Kanda AD chez Bijou Molato. Mpona bana mibali tokende kokutana na Mega Top na Inza A63, mona Mega Top lisusu na Nyangwe 197 référence arrêt major. Merci na batutu bazwa temps otala biso. Mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne, Nancy Dumba la reine de plus 33, mon vieux Guylaine Lucine papa na Guyana, Glody Kisende otala biso, Meshak Masikid mon ami Bambote na ebele, boza tellement ebele on a bosani ko comprendre car Junior Mungala prêtre, Junior Mungala prêtre, big dédicace. Un grand merci à toi aussi honorable Gauthier Bitaki Wetesh otala biso sport ya bana Bandal pe Funa, honorable Gauthier Bitaki Wetesh otala biso. Merci na bato to batala biso du début jusqu'à la fin, vous partager l'émission, ba commentaire, ba j'aime et ça la biso bien. Quant à moi je vous dis bye et on se retrouve à la prochaine. Ciao.